Kurenamo, kureranamo. Tosolola moke tomisala bobongisa na bino miti naye naloba boye na makambo oyo tomoni eleki epai ya papa ale oyo ya théâtre na mwasi na ye oyo mwasi oyo oyo akebala papa ale kotokoloba bongo fo tolobaka rouge rouge, jaune jaune, noir blanc, po papa ale aza na makoki mingi te ya kobala mwasi wana. Oyo tomoni mwasi wana nde mutu abali mobali oyo eloba na Bible, mobali nde mutu akobala mwasi. Me na monde ya lelo ekomi soki oza na mbongo, osali oyo mokili elingi, me bokolekela Nzambe mayele te. Allo, bonjour, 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 bonjour. Mbote, mbote mingi na bino site ba bolingaka maman Elianite. Apesi bino ba mbote, ba ebwe, mavimpi ya barizenu, maluka ye, moyo. Ah, j'espère que bolamuki malamu bandeko na ngai. Lelo toa deja mokolo ya poso, ah, lelo samedi mokolo ya poso. Topesi Nzambe merci, pamba te kolala kolamuka eza habitude te. Ntango Nzambe apesi yo mpe mabomo, apesi yo bonne santé, yeba na kokumisa Nzambe, kopesa Nzambe merci, parce que nde toza boye, toza koseka, toza kosolola. Misusu mpe baza na bahôpitaux, mosusu baza mpe na baproblème ya ndenge na ndenge, ta mosusu baa na mwa koseka te. Yango ere mosusu ntango toyaka mpe boye, epesaka mpe bato mosusu mposa mpe baseka mwa moke. Wana mpe bato baseki mwa bi, ah mama Elia, ntango natali yo naseki mwa te, ah osekisi nga mama nitu. Alors toyebaka na kokumisa Nzambe nde na bato toujours ke vie ezalaka ya biso te, vie eza ya Nzambe tata nkolo na bamo, ye nde mokolo vie. Merci mingi na bino surtout baye obenga mama Elia Nitu, bino baye bodisposa ata na bino mpona kotala to mpe mpona koyoka wa bino mama Eliane Nitu. Napesi bino ba merci ebele ndenge bodisposaka ata na bino. Alors, ah, Congolais alingaka tika likambo te. Ah, bakongolais nyonso baka bafayulu. Ah, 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 ah. Congolais alingi kotika likambo te, nayebisi bino. Hey! Mama yake na mama, mama yake na mama, mama yake na mama. Ndeko so zamba na liboso okoti na kosenga na yo s'abonner na Eliane Nitu TV. Après avoir ko s'abonner ou activer cloche ya notification pour kozaka notifier à chaque fois qu'il y a une chose que osane ekota na kati ya chaîne. Eh, mama yake na mama ye, bandeko na nga. Nayebisi bino bato batindeli nga video oyo. Hey! Eh, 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 eh. Bato batindeli nga video oyo. Bamama mingi ya poto baza mécontente. Bamama mingi ya poto baza ya kosilika. Basepeli te. Basepeli te. Parmi bamama oyo basepeli te, na kotiela bino moko na video, boyoka ndenge nini aza koloba na ndenge oyo ye asepeli te. Ye abi asepeli te, azwi courage ya kosala video. Abike bato nyonso to bana courage ya kosala video te, mais yo mo azwi courage ya kosala video. Asepeli te. Bamama ebele basepeli te. Basepeli te na libala ya ndeko na biso Bilonda. Basepeli na libala Bilonda te. Balobi Bilonda, nazo koloba kaka oyo bango balobi, hein. Bilonda olia avanda kala mibali oyo amesana kozwa na Canada. Ye atiki mibali ya Canada ake kozwa papa bato mpo na nini? Pourquoi ake kozwa papa Alain? Est-ce que ye amoni mpenza elongi ya papa Alain oyo ekokoka makambo oyo ye azalaka nango? Makambo oyo asalaka, amoni mpenza elongi ya papa Alain ekokoka makambo oyo? Hein? Ebele ya mibali baa na Canada, ifalaki akontinue na ye kaka na mibali na ye ya Canada. Ifalaki akontinue na ye kaka. So amonaki na Canada ezosimba te, aye koluka ata na Belgique. Amoni Belgique ezosimba te, ake aye ata na France. Mpo na nini ake kozwa mobali na Kinshasa? Pourquoi? Babili botala nanu video. Tala mobali yango ake kozwa. Ayebi ata nde basimbaka mwasi te. Ayebi ata nde bapesaka mwasi loboko te. Akufeli kaka parasoleil. Ngabi, ah, mais ye asimbi parasoleil te, mwasi moto asimbi. Oh te, asimbaki yango. Asimbaki, asimbi parasoleil, olia kipe mwasi, asimba mwasi, asimbi mwasi te. Bongo soki mwasi abeti libaku na escalier wana mwasi akwe, e ba Congolais toye bolandela makambo eh. Bongo soki mwasi abetaki libaku mwasi akwe, ayebi ata kosimba mwasi te. Hein? Ayebi ata kosimba mwasi te, ye atiki mibali na Canada, ake koyela kobala mobali na Kinshasa na ndenge nini? Mama na biso, en tout cas, eh, nakosi bino te bandeko na nga. En tout cas, bato babengi ya. mpo na libala oyo nayebisi bino ke non bandeko bato babengi eh mpo na libala ya papa mabana eh nayebisi bino bato babengi mpenza eh, mama eliane eh antuka libala oyo mpenza eh papa le eh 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 antuka bato babengi bato balobi moto na moto azoloba na ndenge oyo amoneli kaka koloba moto na moto azoloba antuka bato balobi mingi bato babengi balobi cecile oza mwana mabe mpo na nini okosa papa alain boye papa alain est ce qu'il a les épaules de supporter de te supporter est ce qu'il a des épaules babi cecile amesana na ye kokende kolinga ne de gauche à droite amesana bilingalinga na ye amesana na ye ndenge aza na nzoto na ye ezalaka mokusa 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 ngabi obongo oh, ata nzoto nde ezalaka mokusa mokusa mais lokola azwi papa alain asali mabe te asali bien papa alain abanda kokwanya ye bien papa alain akokwanya ye malamu oyo le problème bandeko nanga problème eza mpe bopesa baninga chance hein bopesa baninga chance moninga azwi papa alain na ye balobi ezalaka te ye ake kosala mariage lokola jeune fille hein moto aye na 50 ans akosala mariage bana mike moto basala mariage ya bongo bamatalana mariage wana ndenge asali bongo mpo alakisaka mibali ne ya kala ke bomoni hein ngai yo nazwi marque depose na nga marque depose na ngai yeyo nazwi ya nga mobali abi ngai yeyo nazwi marque depose na ngai eza makambo ba jeune fille moto bakosala makambo ya boye libala boye boza ya ba jeune fille epuis libala yango okende osala tolo bokotutela tolo osala bafiere ebele libala oyo moko mibali amibali e eh, mama elia nitu cecile nde omoni amibali ngai te mpo na ngai nayebi ke papa ala abimisi mbongo na poche ya dot c'est vrai mbongo ya fete wana oui mbongo ya fete eza mpenza wana ceci tokoloba te parce que bozwi ezomonana te bozwi ezomonana na miso ke ye aza na bozwi koleka mobali c'est normal oyo oh, te wana boza koencourage le mal eza malamu te ya malamu te ya malamu te alors tokɔta sikoyo na video epai mama ya biso moko ye aleki mpenza asali video aleki asali mpenza video mpo na cecile bilonda tokɔta sikoyo mais avant tokɔta totana publicité service traité la providence mpo nga na moto ya makambo ya mabala mosala na nga nasalaka yango wana tokɔta toka na mama na biso ndenge alobi nsima tozonga epuis na likambo oyo bazoloba ke o oh, ye azalaka mokusa mokusa dendedendeden tente enge mokusa babi lokola azalaka na mokusa eza na ndeko moko moto ya bandundu abengi ngai bandeko nayebisi bino ndeko moko moto ya bandundu abengi ngai par rapport ya likambo ya mokusa ye mpe bokomona ye alobi bino bozoloba ke cecile alingaka nzoto ya mibali aya na mokusa eske bino boyebi bato ya bandundu ndenge nini balongolaka basi mokusa totala na service traiteur après tokota na makambo nalobi Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitou. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, loboko ya maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, la Providence, Mama Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer, Maman Eliane Nitou. Service traiteur, la Providence, Balambi Lelo, Bolie Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya Moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitou. Gloire à Dieu. Bolanda mama ya biso makana ya migo biso ojali o eh, mercredi elamu. Le 4 mercredi elamu. Banda atindelaki nga video le 4 mercredi, nga nasalaki na nga te. Banda batindelaki nga babi mama ile naotya te mpo ani yango naya kotya lelo. Papa Leo ya théâtre na mwasi na ye oyo mwasi oyo oyo akebala papa Alain, kotokoloba bongo fo tolobaka rouge rouge, jaune jaune, noir blanc. Po papa Ale aza na makoki mingi te ya kobala mwasi wana oyo tomoni. Mwasi wana nde motu abali mobali oyo. Loba na Bible, mobali nde moto akobala mwasi. Me na monde ya lelo ekomi soki oza na mbongo, osali oyo mokili elingi, me bokolekela Nzambe mayele te. Mwana mwasi oyo ya Canada, tomoni mibali babimi 4 oyo babali na ndako moko, me baoyo ya libanda kutu toyebi te. Me lokola akoli na poto, mibali 4, likambo eza te. Soki libala esimbi te, okei okepa mosusu. Me nakoloba no mama, nalandi audio na yo epai ya HM nde atiaki yango, nalandi yango ndenge ozolobaka ekumbaki baninga na Congo, bokende feti ya mariage, baninga okumbaki babandi kaka kotonga yo kuna ozwi. Natunaka nano eh? Bamama congolaise na baage oyo tokomi nango, ba 50 ti likolo, toza su bana mike te, toboti deja bana na bakoko. Mama, meme bolingo na yo, meme salite na yo, mabe na malamu, yo okei na Congo, ozwi okumbi bamusiki na bino, bagroupe na bino oyo bokendaka, boke kosala bafeti na Congo, si bamunduki na yo kaka bango wana, boyeba bango te. Soki okendeki kaka yo moko, oke kobala na yo mobali, elingi ezala problème te. Mais bino bato ya bagroupe, bato ya masanga, epesa bino mayele. Makambo eyepa ndeko oyo yaya, botambolaka na elengi. Bakatisaka mboka na elengi ya mbunda te, bakatisaka esengo na elengi ya mwinda te. Noki okende komona mwinda ya bandoki, noki obina mbunda ya bandoki. Ti lelo bato mosusu bakomi na ba 50 ans, me bana na sagesse te. Ndeko na nga ya mwasi, mwasi ya papa ale na biso ya théâtre, ale mabana, oki likambo eza te. Mona moto aza na choix na ye, me nde osali soni ya bamama po olongwa na poto, okende kobala mobali oyo mpe azali mobali oyo ya star, mobali ya vedette ya théâtre. Oke kobala ye mpe ozali koningana mingi. Omoni bapapa ale baza ba age esi epusani, plus de 50 ans. Papa ale aza na motu moko, kuta mwasi moko aza na pose, mwasi aza na pasi, posa ya mokili na maboko te. Veuve papa ale, veuve papa ale akuta na mwasi aza nano pose, me yo ozoningana lokola motioki batie mungwa. Désolé mpona ma comportement na yo. Et puis nayebisi yo, etant que nga aussi, tokozwa ba age moko, mpo biso oza ba 50, moi 51, 50, tozali bakote wana. Nakopesa toli ke ozali mama ya zoba. Ti lelo oza kaka na loyenge. Babiloko ozosala eza biloko ya age na yo te. Ngai nakamwaka bino bamama congolaise, boza moziki eza mabe te, likelebe eza mabe te, mais bozango modérama. Mais comment yo okokende matanga, ozwi bamiziki, okumbi bango, minduki na bino ezalaka bango wana batongaka bino? Ozokende feti no ya libala, zwa bamiziki ya poto, bali bafuta bie na bino. Mpe bamama yango bozalaka na bamiziki, bato ya loyenge. Ofuti bie kaka mpo okende feti ya moninga, ofuti bie kaka mpo okende matanga ya moninga, loyenge. Apres na nsima bokoki kotonga, eza mawa mingi. Ozwi ndenge batongi yo, meme olobiki eza choix na yo, olingi mobali ya pauvre, choix na yo. Me na biso tokoseka yo, mpo na baage na biso eza age ya sagesse, eza age susu okokobala mobali te. Nayebaka te bino bamama congolaise koma boza na baposa ya nzoto, nayebi te. Mwasi azoloba ke eh, na mwana nano esengo te. Ti yo bandi kobala na mobali ya liboso, ti yo koma na papa ale 4e soki 5e, nano ozwi kaka mobali elongi te. Sa kote babakope oyo tozwaka libanda ya libanda, balobaka age ya 50 eza age ya sagesse. Me bino bamama mingi boza na loyenge. Eza age na yo, eloko nini so ozoluka? Okofanda, tozela nano ta ya Nzambe atindelo mpe mobali mosusu ya bien, ya kimia. Il faut kende kobala mobali oyo ya nayebisa bino ya lisolo, mobali oyo aza na Congo, oyo aza na mbongo te. Yaya, ata oza koka, akondima yo. Ata oza aveugle, akondima yo. Ata oza soud, akondima yo. Andimi yo na bolingo te. Mobali oyo aza na Congo oyo akondima yo, loba azala na mbongo, aza na lopango, aza na ndako, andimi yo, azozwa yo na charge. Mais soki oke Congo na mobali oyo aza na ndako, aza na mbongo te, yo nde komi opesa ye bolingo wana oza nango sili te. Soki eza ya solo, bien lokuta mpe mingimingi eza ya lokuta, 98 eza lokuta, po moto aboyaka mbongo aza te. Napesa papa alianga lifoti te. Veuve ya bato akuta no mwasi apoto, yo okende obala ye, lobi lobi pasunga bana na biso baorphelin. Nga mpo na nga, papa ale, bravo. Mais yo mama, onetika koloba na réseau sociaux, oza mama azoba. Et puis yo mama mukolo ozo kemema ozo bala déjà soki 4 fois. Okende komema ba fete lokola ba fete ya ba jeune fille. Okemema ba fete lokola ba fete ya ba jeune ba fete ya ba jeune garçon. Loyenge koningana ningana ba mbwakela oyebaki te yo moko omemaki minduki na yo. Baninga no basali be baninga bravo nde botongi ye po aza mama azoba na age ya 50 aza ko plus de 50 ans aza ko se comporter lokola mwana ya moins de 20 moins de 30 ans. Bokola ba mama congolaise bokola bozwa mayele ba mama misusu baza awa ngai nayebaka koko na ngai koko na ngai mobali akufa na 51 ans tina nde koko na ngai mwasi ekokufa na 80 presque 90 ans natikala komona epa koko na biso mwasi abimaka likindumba te natikala komona epa koko na biso mwasi akendaka loyenge te ba age deja tokomi nango ya deja ba age deja tosi todécouvrir nyonso ya nini yango kowelaka mibali ya nini kaka eh, eh, nzoto eh, eh, nzoto Oya nde kaka ba bwani ba mama bolole bwani ba mama ba posa ba nzoto bokomona ya rouge ya rouge ya vert ba age tokomi na ozoso ba age kolelaka mibali eza mpe na bamama misusu akomi koko nanga akoma veve ntina ndenge akomi na mobali akufi na 54 ans ntina ndenge akufi na ba 90 wana presque 90 ans aluki likambo te avant azobokola bakoko na ye baposo yango ya bino babi tozalaka ndenge nini na age na yo mwasi ya papa alain na age na yo okomi nango Otiki ba mibali nionso na poto oke na Congo pe kobala mobali oyo aza na mbongo te. Ko papa ale lobi soki asali yo makambo obengi papa ale mabe toyoka te. Ndenge obali papa ale na ba pasi na ye veuve toyoka te soki te tokotelemela po oza mama ya zoba. Nga na kamwa bino ba mama congolaise ntango akosala ba affaire balobaka age oyo ekomaka ba 50 ekomi ba age moko pembeni na ba retraite eza ba age moko ya kozala pose bino kaka makambo ya mibali na mitema mibali na mitema na comprendaka bino te. Boliaka mbuma ou bien bomelaka ba vitamine epesa bino baposa ya nzoto. Mbongo no ya pasi ya misala ya poto yo onoki kobala mobali combien de basi ya théâtre babengisi mibali ya mibali basi ya poto babengisi mibali bakimi bango bosala soni ya ba age na biso bino ba mama oyo kolela te ba camarade na ye bosali bien na bino mpe bamisusu oyo na kokwea na avion kaka mpo ke mariage na poto mais ya olia mosusu ndeko akokufa ya olia mosusu kuna na kongo kutu oza ata na terrain te Mbongo wana ofuti billet soki 1600 1200 mbongo wana okoki kosomba ata terrain na kinkole yo wana okumi mbango kaka okende feti ba mama mikolo bona na besoin loyenge mawa na bino na kritikaka moziki te na kritikaka likelemba te na kritikaka nde bato batambolaka na ndenge ya buzoba bamama bomba bolingi feti bamama bomba bolingi loyenge bamama bomba boza okoba bana mikie apres na nsima soki eloko okoluka ozwi te okomi jalousie boza pose te balobaka mwasi soki obali bomwana meme odivorce oyo ko remarier nde tozwaka sagesse makasi mais ya yo mwana mwasi mwasi papa ale namoni nde oza zoba mama bacamarade na ye boseka ye boyebisa biso basekele ya mabe na malamu toseka ye po epesa mpe bamama ba age na biso mayele boza na balokoso ya nzoto makasi makasi bino kaka mibali asanga mobali baninga ba age oyo bonaka naluka esika kovanda ya retraite naluka mbongo ya lopango naluka meme na poto nasombi te ata na congo naluka ndenge na kovivre oyo nakotikela bana na nga epuis nga bona vivre na kitoko yaya mwasi oyo apambolami epai ya nzambe meme na 70 ans kobala meme na 80 tomona na kati ya homme mpe koko ya 80 ans mpe koko moko mpe aza pembeni bango wana bango akosomba na mbongo esalaka eloko te amour l'argent itache esimbaka te epuis nakamwaka bino to nzambe asala biso banzoto différent na ba age oyo ngai nakomi naza na posa mibali posa ya nzoto ah foti te ya biso tobalaka age ya bomwana mpe tozalaka heureuse na babolingo meme so badivorce eyaka mpo makambo ya divorce ezalaka makambo oyo nzambe asala eso ezala dewa bozala heureuse na bolingo te okasi mpe papa lendo ekuta heureuse epa papa lendo okuta munduki ya suka gentio nazolemba na makolo tu na mutu ti na manzaka mpo aza na kisasa soki aye akoya kolelela bato te bacamarade na ye nakopesa bino foti te bravo Faute na kopesa bino kaka boza ba mama ya zoba ya kofutaka ba billet na moziki loyenge okenda kokwea na avion po akendaki fete ya camarade na Kinshasa. Bomoni Kinshasa 8000 km ezali awa. Ndeko no moko akufa na France oke te. Ndeko no moko na Belgique biso bino na bino bokutanaka te ndeko na aboti ndeko na abali obengaka ye te oyo bokola bofanda esika moko mais soki mama moziki kuna boke libala na Kinshasa boke mariage na Kinshasa boke matanga na Kinshasa bozalaka mayele te boyebaka te bato bapesaka biso makambo kaka bato bakendelaka bino oyo balandaka bino bamama loyenge na age ya 50 ans nazokende kosala libala na ngai nakuma bacamarade ya poto na bacamarade yango na bino nyonso ndenge moko papa ale ngai nayebisi yo ngai ndeko na yo eh, bachance ezalaka nango profite chuchute kaka zwa mokanda bengisa bana oyo ekoya nzambe nde moto akoyeba me yo mama oyo obengisi oyo soki kobala soki obalaki no kalme ndenge eza mindondo te bambwakela loyenge yo mama mokolo boye so obala mabala 4 okende kolata kochange soki 5 fois oyo bajeune na biso ya 20 ans baosala yango te bamama poto au fil de mesure ba age ezopusana bozokoma so na bozoba bozokoma so na bobolole. Bozwi posa nzoto na ba age osi ba posa nzoto. Ou bien bobala yo kutu babi nango balongaki epaki obala deja banda age ya mineur lokola biso ba oyo mineur 17 ans na banda ya ndaka libala yo mpe deja mineur obali eloko nini ozolengela nzoto ozo mama zoba ozwi bakamaradi botonga ye susu bozwa bamatière totonga esubi aza mama azoba papa alain profite na yo bisous bamama miziki mawa bino janio napesi bino mbote kimia na nzambe ezala mabota na Voilà, bowuti bongo koyoka mama na biso ndenge alobi ye mwa abenga bakana ya migo bakana ya biso oyo ezali yo toyoki mpe mbote na yo mama mama apesi opinion na ye mama alobi oyo ye amoni akoki koloba par rapport ya libala oyo mpo libala oyo eza kolobisa mingi ye azwi courage mpo deja mama ya biso azalaka na ye deja na tiktok azalaka nde na youtube yango wana asali video bongo baoyo babengi nga sans kosala bavideo bazali mpe ebele mpo babengi nga sans basala bavideo baza ebele bamama ebele basiliki nazo comprendre te kanda bamama eza ewuti mpenza wapi. Service traiteur La Providence, Mama Eliane Nitou. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, la Providence, Mama Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer, Maman Eliane Nitou. Service traiteur, la Providence, Balambi Lelo, Bolie Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya Moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitou. Gloire à Dieu. Mama mosusu ayebisi ngai ke mama Nitu, ndeko Cécile faki asala libala na ndenge ya kimia, asala libala na ndenge ya kimia, asala libala na modele oyo asaleli wana te. Alobi mama Cécile Bilonda ifaki asala libala na ndenge ya kimia, asala libala na modele oyo asaleli libala te. Modele oyo asaleli libala aosala yango lelendo, aotuta tolo, aosala fier, ondire abali mobali ya malonga. Non, ye abali mobali ya malonga te, ye babali ye kobala, babali ye mpo ata Canada ngo ntango ngomema mobali, mobali abanda osomba lipa te, ye moto abanda osomba lipa, ye moto akosombela ye chaussette, ye moto akosombela ye manteau, ye moto akosombela ye eloko tu, ye moto akosala. Do abali mobali, eza libala oyo akoki kotutela tolo te, atuta tolo, asala boye mabe, azongisa boye mabe, asala boye mabe. Ondire jeune fille mo boye abali, ye moto adeja na bana mikolo, adeja na bakoko. Ondire jeune fille mo boye abali ere mosusu mpona kotama kosala makambo fo kotala bana nde mpe aza wana mpe bana mpe babali te, bana nde bakoki kobala ke bana bango yo babali basali feti, yo mama olata kitoko, obalisi bana, obalisi kutu bana te, yo moto okei kobala mobali. Exemple nini oyo yo okopesa na bana na yo? Ozoyoka soni te? Babi mama Eliane azoyoka soni te. Exemple nini ya kopesa na bana? Il faut ayoka soni, Cecile, il faut ayoka soni. Cecile moto akosala bato bambwakela te. Cecile akosala bato bambwakela ndenge akosala bambwakela wana te, kotombola loboko kosala boye, baninga ye nga si na bali, baninga ye nga si na bali ye. Botika kofinela nga misongo na nzela, botika kofinela nga misongo ya bamoureux. Nazwi ya ngai mobali ye, ya nga lopete ekoti na mosapi, banzela ya kala ye nyonso nga nasi natiki. Botika kofinela nga misongo ya bamoureux. Nazwi ya ngai mobali ye, bopesa nga kilo na nzoto. Lokumu ya mwasi nzoka nde makwela, hehe, se makwela. Nazwi yanga asosie na bolingo mama, hehe, hehe. Lokumu ya mwasi nzoka nde lopete na mosapi, se makwela. Lokumu ya mwasi nzoka nde lopete. Eh, papa Alain akecha lopete. Bota papa Alain. Papa Alain acha. Cécile mon amour, Cécile ma chérie, je t'aime. Je t'aimerai toujours. Je t'aime pour la vie. Eh, Cécile anga kweya ngoya, oyoki émotion eh. Oh, Cécile oyoki émotion, atali papa Alain na miso abi, oh mabana, ondimi nga na bosoto na nga nyonso mabana. Mabana nasali vie ya désordre na vie na ngai. Mabana nazwi mibali ya ndenge na ndenge babotisi nga bana. Ya liboso abotisi nga bana misato oyo abalaka nga, mais ezalaka bomwana, ezalaka choix na ngai te. Ya mibale abotisi nga mwana moko, ya misato abotisi nga bana misato. Ah, nga na oyo tokuta na age ya ménopause, mais lokola bolingo ya makasi, ata traitement na kosala mpona botela ata mwana ya retraite. Poso nga nake mosala, otikalaka na mwana na ndako. Ya mosusu oza na difficulté ya kofongola télévision, ya mosusu oza na difficulté ya koalima ata aspirateur. Mwana moko moke azalaka na yo wana. Ya bomoni esengo nyonso Cécile Bilonda aza nango wana. Esengo wana balobi non, mama Eliane alekisi. Esengo ezalaka bongo te. Mwasi asepelaka boye soki abali mobali ya malonga. Ngabi, papa aza malonga te. Babi te. Tolingi papa ale te, tofingi te. Papa ale aza na eloko te. Ngabi, ah, bo libala ezalaka ya mbongo. Babi, bolingo etambolaka elongo na mbongo. Bolingo etambolaka elongo na mbongo, mama Eliane. Anko papa ale ndenge akoki kuna na Canada. Aosala wapi? Papa Levi na ye mobimba avandela théâtre. Bango bamesana vie ya kosenga, bamesana vie na bango ya théâtre. Bato balinga bango bakabela bango na Canada na yango akokabela ye. Ye ti sous-vêtement na ye bando dépendre kaka na Cécile. Yango tosepeli te. Il fallait kaka Cécile abala mobali mwa poto oyo toyebani bizaleli. Papa alabala mwasi na ye Kinshasa, akenda kosala ba théâtre ne de gauche à droite, asala ba nzonzingi na ye, abokola mwasi na bana. Oyo Cécile asali esalamaka te, esalamaka te. Esalamaka te. Cécile asali mabe kotinda so basi mosusu batelema bakende kobala mibali na Congo. Ngai bi bongo Cécile moto liboso kobala mibali na Congo. Babi non, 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 ye alekisi, alekisi. Bilamba papa alalati, ye moto asombi. Bilamba na ye, ye moto asombi. Bilamba ya bana, feti wana mobimba abimisi mbongo. Po aza mwasi amonanaka na mbongo. Ozosala mobali yango fier, nga biye ba camarade dans l'eau. Ba camarade, ba camarade ba bato ba problème. Asala lolendo ya nini yango. Tango tokendaki wana, tokanisi mobali po abombaka mobali ya totikalaka koyebana biso teke mobali yango amuta maboke, moto ya théâtre, toyebaka te. Toke sutuka kaka boye, mobali yango nde moto ya théâtre, moto ya maboke, papa Alain, boye nde. Donc mpo na bango, même papa Alain fallaki aboya ba mariage moko eza grandiose boye. Mpo na nini? Parce que eza soni mpo na ye. Mobali moto abalaka mwasi, mais ye mwasi abali ye, abimisi na ye eloko te, mbongo nyonso tu ya mwasi. Ye oyoka soni te ke mwasi abali yo bongo? Même bana papa Ale bayebi ke papa na biso mwasi abali ye. Même bana Cécile bayebi ke mama na biso abali mobali. Na mwasi na mobali fo bazala na soni, baza mikolo, il faut basala mariage moko moke, basali ngai bi. Ah, donc bino motema ezosala bino mpasi kaka mpo ye asali mariage ya monene. Oyo te, eza soni, mariage eza ya soni. Nayebisi bino na sambi mbanga esalinga mpasi. Eza mariage moko ya soni. Nyonso nasala tu batutelaka tolo bobali mobali oyo aza na mbongo, olakisa bato ke bomoni nga, na kindumba na nga nazalaki nango, na change mibali lokola ya basoutien, na change mibali lokola ya bacaleçon, na change mibali lokola ya baperruque, mais lelo oyo nazwi mobali ya mbongo, akaze nga, abali nga, botikali na soni. Oyo tonga topesa ye valeur, mais oyo topesa ye valeur moko te parce que ye nde abali mobali. Tolongwe wana. Papa moko abengi nga ya moto ya Bandundu, alobi: "Mama Nitu, nazo comprendre te, bato bazoloba ke Cécile azala na mokosa ya mbwa. Papa Alain na 52 ans, est ce que ye akokoka kosepelisa Cécile? Mwasi alembaka noki te, mobali moto alembaka noki. Ndenge eza wana, Cécile akobanda otrompe ka papa Ale ndenge amesana, mpo akangaka mobali na makasi. Omoni te, abima na niveau mobali ne wana liboso, mpo ye akangaka mobali kokanga. Ye aza moto e mokusa mokusa tendedendede." Ngabi e papa, nalobi ngai nayeka koyebiso, mama Eliane Nitu, biso bato ya Bandondo, ah, betu bana Ijofa, betu bana Bandundu, betu ke na mbeto, betu ke, ah, kikongo wana bosanaki, beto ke makasi, ah, kikongo wana bosanaki, beto ke makasi na mbeto, beto bana Bandundu. Papa Ale nge soki nini wana, ah, Nzambe, eh, eza langue nationale ndenge ekimi nga boye, kota ntango bisenga na kikongo, ah, kikongo alobi boye: bango mibali ya Bandundu baa mibali ya solosolo ndenge bomoni wana. Siko papa ya moto ya Bandundu, nga mpe nayebi te so papa aza moto ya Bandundu. Alobi mibali ya Bandundu, biso twaka makasi na kosepelisa basi. Alobi: "Tala Papi Mboma, ozoyeba supu, oyebi Papi Mboma?" Ngai abi: "Oui, monsieur le journaliste." Abi: "Omoni etolomo wana lokolo ya misato, omoni yango, eh, beto na Bandundu betukuwa na eh, betolomo ya eyokima." So oza moto ya Bandundu, otali, komelanga ata na se wana ke etolomo ya monene nakosepelisa mwasi. Koma ata na commentaire, koma wana ke Bandundu na lingala na nini na kikongo ya leta. Betu ke sepelisaka banketo, betu ke sepelisaka betu, betu na mbeto ke sepelisaka bankento, betu ke na etolomo ya mbinga. Abi: "Omoni Papi Mboma, moto ya Bandundu, omoni etolomo aza nango, yango wana kaka mpe alema bana aza nango." Ngabi: "Papa, papa, yo mobali okosola makambo baetolomo bo." Abi: "Te mama, mpo balekisi bato basi balekisi eh, Cécile. Papa la, papa la akokoka nini? Papa le akobeta ye kitoko, akokanga matoi. Cécile akosepela, akosepela ndenge nano asepela te, mpo bikolo na mosusu mibali batangi bayebi te eh, makambo ezala mpe na bakolo nango." Mama Eliane, mibali ya Bandundu beto ke esalaka kisalu, beto ke esalaka kisalu, kisalu eh, beto ke esalaka kisalu iyo eh, kitoko kitoko makasi. Ah, ekimi. Alobi bango bato ya Bandundu baa na etolomo kosakana te, bayebi mpe kosalela yango. Bomoni Papi Mboma te, bapublieki etolomo na ye, me suka na mo mwasi aboyaki, mwasi aboyaki te. Bato kutu balukaki babima ta na Papi Mboma. Bango mibali ya Bandundu bayebi ndenge nini ya kosalela etolomo na bango, mpe bazalaka nango ya mbinga ya minene ya kabambi oyo mpenza. Cécile ntango akozwa, ezokangi matoi. Babi yokanisi ti Cécile akoki kondima kobimisa mbongo abala Alain, mais Cécile bakangi deja matoi ti ndenge aza na lie yango ya modele na modele. Ala alesi abi mibali ya Bandundu baa na tendresse akosakana te. Mobali ya Bandundu abi kodorlo te mwasi. Mobali ya Bandundu abi ndenge akozala na mwasi. Mobali ya Bandundu ndenge azala na mwasi, eh, babi bazala na baconcurrent te. Mais bango baa ekolo oyo evovaka vovaka te, kovova vova non. Mais na likambo wana, na likambo wana, mobali ya Bandundu babi bazalaka jete ti. Cécile abimisi bambongo ebele boye, ake kobala Alain, mais ali yango deja, ali akangi matoi, asali comparaison na baoyo balekaleka avant. Amoki oyo baleka avant babanda kosakanisa ye. Donc ya Alain ekoti nki, ekangi matoi nki, ekangi nyonso nki, ebimi lisusu te. Atali, abi oyo eza bien, donc nakesu nulle part ailleurs. Nabimisa mbongo nabala Alain, namema ye marque déposé na nga, nakende kotia ye na ndako, avanda wana, nalukaka mbongo, nalesaki basemuli. Soko asisi kolia, tomati na biso na kati ya nini, tobeti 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 beti, tovandi. Bandeko, topesa bango kaka bonne chance. Moto na moto ana choix na ye. Ndeko asali choix ye moko, amoni ke na Canada kuna atamboli mabe. Balobi vraiment vie na ye eza trop sobre, vie na ye mpenza eza mabe makasi. Aza vraiment mwasi ya soni, aza mwasi ya kotutela tolo te. De toutes les façons, Alain mpe ndenge alingi ye wana, alingi ye kaka mpo na mbongo, mpo na mbongo yango alingeli ye, mpo Alain akóma komona clair mpo na Cécile apesaki ye mbongo. Lokola Cécile apesaki ye mbongo, Alain ayebika koya akovanda na ye, retraite eza yango assuré. Aza na retraite ya bien. Ntango azokende, azwi mokanda na ye, avandi na ye. Ye moko mpe Cécile ayebi ke mobali na nga aza vedette na ndenge bacongolais, aza star. Sikoyo ndenge aza na moyen akesala mosala eza te, akesalaka yo bando osala nini? Kokabola baprospectus, akende kokabola yango wapi? Moyen te. Donc akovanda na ndako. Elakisi ke Cécile Bilonda, vie na ye mobimba kosala nini? Akobokola Alain Mabana. En tout cas, mpo na ngai, bandeko, totombela bango kaka bonne chance, hein? Asali choix na ye ya kopona Alain na ye. En tout cas, totombeli bango kaka bonne chance. Aza mpe mutu ye moko abiba nzela na ye, ndenge atamboli tamboli, amoni oyo ekomi finition ya vie. À 50 ans, akomi kosala finition ya vie na ye, azwi mobali moni te. Ngai nazobisa bino, azwi marque déposé pamba te. Ayebi mpo ayebi ke mibali ya Canada, ya France, ya Belgique, bango baza kaka motu mpasi. Yango ezwi bino bocomprendre stratégie na ye te. Ndeni bocomprendre stratégie ya Cécile te, Bilonda? Mais atali mosika lokola aigle, abia ngai réputation ebeba na mboka oyo. Mobali na ovanda na ngai ti liwa ozala te, nakezwa marque déposé na nga, nazwa na nga mokati mbila, nabimisa ye akoma marque déposé na nga. E abimisi papa Alain akoma marque déposé na ye, basala na ye vie oyo etikali, basala finition ya vie. Topesa bango chance, ata topesa bango chance, tasa bali mobali na ye. Biso banani mpe na vie na bango? Biso mpenza toza banani na vie ya Alain Mabana? Biso toza banani na vie ya Cécile Bilonda Mabana? Toza banani? À réfléchir bien, abi non, nazwa marque déposé na nga, natia ye na ndako, avandaka na ndako, ngai nakenda kosala mbongo, nayaka nango, tovivre, tosala finition ya vie. Parce que ye moko, bino mo boyebi ke ye calendrier ebeba lokola ebeba na Poto. Azwi marque déposé. En tout cas, mpo na ngai, bravo ndenge azwi marque déposé na ye. Asali na ye mabe te, asali malamu. En tout cas, que Dieu vous bénisse. Makambo oyo mpe ewumeli, bandeko na ngai, bato kotinda bavideo, botika kotinda bavideo. Aya, tovanda mpe nanu, tochange nanu page oyo mpe ekoki. Bandeko na ngai, ekoki. En tout cas, ekoki. Totinda so, botinda so bavideo te, ekoki mpenza. Bato kobenga mpe, bobenga mpe lisusu te. Oyo bosali déjà ekoki. Eyaka même libala, baninga basavoure libala, parce que ntango bozwa kaka koloba Cécile boye, papa aza mobali ya a mobali quand même, ayoka mpe mwa soni. Bazwi mibali nyonso, batandi bango wana, aza motu te. Bandeko, ape na bana, réputation na bana bamoni: ah, belle mère na biso azalaki ndumba, belle mère na biso. Eza mpe kitoko te, bandeko. Totika mpe bongo. Ndeko na biso ya mwasi, tobamba bambeka mabanga te. Yesu, ntango bayelaka ye Marie de Magdala, babi ye mpenza towuti kokanga ye, bazosala ye na mbeto. Yesu alobi: oyo nano asala lisumu te, atombola libanga abamba Marie de Magdala. Moto abambaki Marie de Magdala libanga azalaki te, mpo motu nyonso na kati na ye beka asala nini? Lisumu. Ces jours-là, tu rencontreras la Marie de Magdala, elle te dira: j'étais pute, mais j'avais cru. Aucune tentation qui vous est survenue, mais tu es humain. Partout dans le monde entier, il y en a qui vivent même cas que toi. Aucune tentation qui vous est survenue est humain. Partout dans le monde entier, il y en a qui vivent même cas que elle. Hein? Marie de Magdala, babi ye mpenza tokangi na mbeto na mobali. Yesu alobi: ya solo, asali bondumba, asali ekobo, eloko eza interdit na Biblia. Mais oyo na asala, asala lisumu te, azwa libanga abamba ye. Sikoyo bino bato botalanga, oyo na asala lisumu te, abamba Cécile Bilonda libanga, totala. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anubeshane bana betu bonso. Bisous, bon week-end. Botika kotinda bavideo. Tokangi sikoyo page ya Cécile Bilonda Mabana. Que les mains soient honorées de tous. Bye bye. Zvichadza zvedu zviri papi? Ndashaiwa taitava kunun'una papi? Ndabaiwa namo kuchengeta namo.